Quand on manifeste pour notre propre pays, on nous empêche. En plus, ils nous ont coupé Internet. Hein. Il a dit là c'était improvisé, ça c'est Il a dit parce qu'il y a des Merci. Merci. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Non, non, pardon. Ça va lui élever la conscience. Contrôle technique, c'est pas complet. Je sais pas où elle voulait rouler en fait. Lève ta main. Ouais, La famille. S'il faut, on s'assoit tous par terre parce qu'on veut nous dégager. Asseyons-nous pour dire que les lots, pour banda, pour nous jeter. Vous aurez ton bundala, bah, on est là. Ceux qui vont aligner, va te dégager, vous êtes au bundala, bah, on est là. La banque s'est sauter. La seconde, il s'est sauter. Il va aligner ton bunda, ton bunda. Pendant que nous avons mon peuple na biso, bango balingi totosa mibeko na bango, tokotosa te lelo, tokotosa te. Aujourd'hui, nous sommes soutenus par la France. Monsieur qui vous voyez, c'est M. Thierry Mariani. Il est le député européen. C'est lui qui défend la France. Je ne suis pas congolais, mais français, député européen. Et mon message, c'est simplement vous dire tout à l'heure, vous disiez la France complice. Le gouvernement. Ah ouais, la France complice. Il est en train de Ah oui, le gouvernement. Entre le Rwanda et le Congo. Le Rwanda, pardon, le Rwanda et l'Union européenne. Pourquoi? Parce que le Rwanda vend à l'Union européenne des matières premières qu'il pille au Congo. Et la France n'est pas une Union européenne. Les massacres ces vols. T'en fous de nous, quoi. Voilà pourquoi Ah ben alors. En demandant simplement Simba drapeau, Simba drapeau. Drapeau, drapeau. Simba drapeau. Simba drapeau. On l'a pas. La Français, la Bimela Bomengo. bapimela bomengo. Bapimela bomengo. Tokoloba na monoko. Tokofika na masasi. Tokoloba na monoko. Tokobeta na masasi. Bapimela bomengo. Bamaneza bapimela bomengo. Bapimela bomengo. Bakwazeza bapimela bomengo. Loba loba. Tokoloba na monoko. Mpona Congo. Tokobeta na masasi. Loba loba. Tokoloba na monoko. Mpona Congo. Tokobeta na masasi. 8 millions de morts. Ça suffit. 8 millions de morts. Ça suffit. 20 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 millions de morts. Ça suffit. Nous vous disons comme ça, chers compatriotes, aujourd'hui nous sommes ici pour dire non à l'agression rwandaise, avec la complicité de la communauté internationale, avec la France, avec l'Union européenne. Donc, si vous, peuple congolais, comme nous sommes levés aujourd'hui, nous continuons avec la mobilisation jusqu'à ce que les Rwandais quittent le Congo. Donc, nous vous demandons de ne pas vous faiblir. De ne pas abandonner. Dès la semaine prochaine, nous avons un sitting devant le Quai d'Orsay. Nous faisons la marche, nous allons manifester encore. Nous devons intensifier la mobilisation. Et puis, le 12, écoutez-moi très bien, le 12, aucun Congolais sera au travail en France. Le 12 février, Congolais moko akende mosala te. Na bana yo okende classe te. Tous, nous serons à Paris pour demander à Macron, avec sa complicité pour les Rwandais, pour arrêter. Donc, il ne faudra pas partir au travail le 12. Le 26, merci beaucoup. Le 26 février, il y aura nos mamans, pardon, il y aura nos mamans qui seront devant. Le 26 février, il y aura les mamans qui seront devant, nous les hommes, nous serons derrière. Donc, on aura à faire des marches jusqu'à ce que les Rwandais puissent dégager du Congo. Nous vous remercions, restons unis, restons forts. Merci. La famille, on a oublié une chose importante. On a oublié une chose importante. On a dit qu'on était là pour soutenir la FARDC et les Wazalendo. Si tout le monde peut lever les drapeaux en l'air, on fait une minute de silence en souvenir à nos forces armées républicaines qui sont morts au front, qui ont été abandonnés malgré que... S'il vous plaît, tout le monde lève les drapeaux en l'air. En silence. Encore. À trois, s'il vous plaît, une minute de silence. Avec une pensée pour nos Wazalendo, nos FARDC. 1, 2, 3. Silence, s'il vous plaît. Congolais unis, unis dans le fort. qu'avant. Dans la paix, le peuple ardent, dans de la paix, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant. Dans la paix, citoyens, appelez l'une sacrée de notre solidarité. Fièrement saluer de donner notre souveraineté. Au pays, des années, au pays, bien-aimé, nous préparons et nous. À notre postérité. C'est un peu difficile, difficile parce que toza enfermé, bakangi bakangi vraiment bato baye baleka eza te moyen vraiment kozala eza te eza mpenza ya kokanga eza ya kokanga bakangi partout moyen toleka eza te, on est piégé, hein. Droite. Bapiégé donc bakangi partout, partout c'est fermé. Vous voyez, ça c'est la France, hein. Pays de liberté, hein. Police des liberté polices. de parole, liberté de tout. Mais malgré ça, le Congo n'a pas d'importance avec tous les morts. Pas d'importance pour le Congo. Ils ont besoin de richesses, mais ils n'ont pas besoin de ya bato. Baza na besoin bato te, baza na besoin ya richesse, que la richesse, diamant, or, tout ça. Yuma bazawa balinga batimide biso nga so nakangi français na Kongo na bare. Que la richesse, hein. Et donc eza plein awa, eza ya koyinda, me baboyi bato baleka. Kimia na mboka nde na pe na pe na pe kimia, moto asalia bien, amela bien, alala bien. Est-ce que vous êtes là? Est-ce que vous êtes là? Est-ce que vous êtes là? Dans un combat, dans un combat où c'est toi qui meurs ou c'est l'autre. Comment a été pris? Pourquoi vous êtes en train d'être pris? Ituri a été pris. Aujourd'hui, ils ont été pris. Mais demain, notre mission suprême, notre devoir suprême, c'est de récupérer chaque centimètre de kovivre na émotion te. Un soldat quand il va en guerre, il voit déjà Maman. Ezali par tous les moyens, que ce soit en physique, que ce soit sur les réseaux sociaux, que ce soit dans nos universités, que ce soit dans nos écoles. Nous devons montrer à l'emploi simplement que nous ne pourrons plus jamais reculer. Ce qui a été fait est un mal que nous voyons et que jamais nous pourrons oublier. Nous devons nous battre par tous les moyens. La jeunesse est pour prendre notre relève et défendre le peuple. On va laisser aussi un peu il va parler. On va laisser la parole à Gratuit, il va parler. Totyata nzembo batyata nzembo bato bayebi bayembi koloba bato na bambila ngo mpe basepeli batoki te balia bakuma. Continuez de dénoncer, continuez de parler, continuez d'informer les gens sur ce qui se passe. Continuez à manifester des chefs, continuez de se battre. On va continuer de dénoncer les chefs. Merci à vous tous les Congolais. On est ensemble. Ayoka lingala. Masa kitoko. C'est la vérité, c'est la vérité, il faut le dire. Il fait son travail. Non, c'est pas, non, ça je suis pas d'accord moi. Jamais de la vie, un de mes enfants pourrait faire un métier comme ça. Jamais de la vie. Même mon père me dit ça, je dirais non. Même l'armée française, tous les frères qui sont partis, jamais de la vie le referont deux fois. Ça c'est la honte ça. Connaître son histoire gratuitement et tu travailles ici, c'est la honte. Bah oui. Là, le problème des générations des darons, on dépasse, parce qu'il a mis les limites, nous, on va plus loin. On écoute les parents, on va jamais faire ce qu'on a à faire pour nous. Si on écoute les darons, les darons qui sont venus avant, c'est fini la Somalie a frappé les Américains, la Somalie, Vietnam. Mais non, c'est la guerre totale avec les mandats, c'est ça. Et l'Ouganda. Entouré des policiers, on ne peut même pas passer. Hein. On ne peut même pas passer parce que partout c'est Le même jour qu'on nous met dans l'avion, vous verrez que tout ce vraiment monde ici ne seront pas là. encerclé par les policiers, on ne peut même pas passer. On ne peut pas passer. Ça, Si vous voulez qu'on meure, on va tous mourir ensemble. On va tous mourir ensemble. Entouré, encerclé. On ne peut pas passer. C'est ça. Ils sont là. On est en guerre. C'est la guerre. À la maison. La guerre. Waouh. Il y a d'autres qui sont à venir passer. C'est la guerre ici, hein. Donc vous voyez, ils sont là. On ne peut pas bouger. Moi, de toute façon, on me touche. Ma fille est dans la police. Bah ouais. Ouais, ouais. Ils ont terminé et puis. Euh, ouais, ouais, je préfère que. Ah, la jeunesse va Ouais, ouais, c'est chaud, c'est chaud, c'est chaud. L'essentiel de bloquer la place de la nation, c'est ça le plus important. Pas de circulation et le message va être passé. C'est déjà mieux. Malgré tout, bah, encerclé, c'est comme c'est comme une guerre. Mais papa Loba, qu'est-ce Le qui plus s'est passé? important, c'est qu'on a bloqué la place de la République, la place publique de la nation, et tout le message est passé. C'est ça, on en a marre. On en a marre de voir que l'Union européenne, les États-Unis continuent à utiliser le Rwanda comme leur sous-traitant, à le financer avec 20 millions chaque année, leur armée. Tu te rends compte? C'est trop. C'est trop. Là, je pense que c'est bon. Le message s'est bien passé, et puis on va continuer à se mobiliser, c'est ça. Ochata nzembo. Nzembo nini? Debout congolais. Eh oui, debout congolais. Soki mpona Congo tongo. Bayeba zoloba loba kaka yembo boyemba yembo ingeta wana c'est sur les chats, sur les chats de bataille. Obligé d'être là. Mais il parle, on n'entend même pas ce qu'il dit. Mettez le micro dans votre bouche qu'on entende ce que vous dites. Il n'y a pas tant de Congolais. La capitale, il n'y en a pas trop. Eza na France, na France, na place ya nation. Nous, partout, c'est des matchs de foot. Ata Kimbangu kaka asala parce que Congo contre tous. Elle est passée à l'aise, Vas-y, descends, tu me casses les couilles, frère. Voilà, tu crois. Devant Dieu, nous casse les couilles. Aujourd'hui se trouve à la tête de ce pays. L'ennemi du Congo aujourd'hui, c'est celui qui empêche notre armée de s'adresser, de Ouattara, d'être armée, d'être équipée. C'est celui qui empêche nos enfants à l'abattoir. Nous avons aujourd'hui une jeunesse qui s'est levée et qui n'est pas équipée. Alors nous demandons cette Mais, explicite et ça s'adresse au gouvernement. Monsieur Tshisekedi, c'est ça en fait quelque chose sur la jeunesse. Comme meeting là-bas au Porto. Hein? Ah oui, mais attends. Toi, ça en guerre, monsieur Tshisekedi. Non. Mais comme meeting là-bas au Porto. Debout Congolais, oui. Kotia bato nzembo bayembi. Omonaki moko na bango wana na monduki na tongo, omonaki moko na bango wana alaki na monduki. Boyemba, boyemba nde. Congolais bofongola miso bilili ya lokuta ecircule awa. O Nzambe wa ngai, na makambo bilili ya lokuta ecircule ya kala, bazolakisa bino lokwa baotonaoloko. Oh Seigneur. La France eza ya koyinda partout, eza ya koyinda na baimage ozomona. La France eza ya koyinda mpenza na place de la nation. Congolais nyonso atelemi mpona koluka Place de la kimia ya nation, c'est là-bas. mboka. Bato bayebaki te, Kimia. nga moto informe nga, ngai nga moto informe ngai, nabimi na ndako, nayebi te Kimia. Tuna bato moto Kimia ya mboka eza mpasi parce que moyen totambola eza te, eza encercle na bapolisi. Babia la casquette. On est bâtards. La casquette. Moi, je suis déçu. Partout là, il devait y avoir des Congolais partout. Je suis déçu. Ailleurs, où? La place il n'a pas. Baza ailleurs, ouais. La place à Nation Yango. Baza. Bato bazalaki informe te, bato baza informe te, bato ebele. So nakutani na bato, nakutani na bato na nani na train, bayebi, bayebaki, azalaki courant. Nauti Normandie. Mais oh, non, parce que Nauti Normandie na mwasi na touti Normandie. Mais parce que ozalaki informé, bato baza informé te. Nakutani na bato ebele, bayebi te. Bapanza yango ba TikTok na ba réseaux sociaux nyonso batiaka yango te. Non, oza déçu parce que Kasi batata bazomela kaka bamasanga. Omoni bajeune bato me tomoni batata te quand même papa ozoloba me batata baza te awa tomoni ka bajeune na bajeune. Batata bien bazoni komela masanga kolia Tshisekedi wana, c'est ça. Wana te balobi neti papa Tshisekedi aza. C'est à nous, peuple de Goma, nous sommes avec vous. C'est à nous de nous mobiliser collectivement pour sauver ce pays. Si tu ne bouges pas, ils vont nous ravir nos terres. Si on ne bouge pas aujourd'hui, le Congo est parti. Ingeta. À côté du camion, tu vois où les gens parlent, au-dessus d'un truc. Congolais boyemba, debout congolais. Oui, faut l'entonner. Mais regarde en face de moi. Devant, devant, regarde devant toi. Voilà, tu m'as vu. Regarde ça, là, là, tu vois, côté du camion. Regarde le camion. Regarde là, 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 là. Côté, à côté du camion. Batia nzembo ezala te bato bayembi bayembi. Ici, tourne un peu vers droite, soit droite, soit droite. Soit droite. S'il vous plaît. S'il vous plaît, on a encore, on n'a pas le temps de s'amuser, on n'a pas le temps de Tomoni biso moko donc tolakisi bino comment mobilisation ezali awa na mboka France na place de la nation mpona souci ya mboka, souci ya mboka. Mercredi, on se retrouve devant l'Assemblée nationale. Et le samedi 8, on va répéter encore. On va montrer à quelle heure? Quelle heure? 13h mercredi devant l'Assemblée nationale. Et on répétera le samedi d'après, jusqu'à l'épuisement. Continuez à mobiliser, on continue à sensibiliser. Le collectif Urgence pour l'Ambo, on va lancer les messages, on va lancer les flyers pour qu'on continue à se mobiliser. Merci à tous. On s'arrête ici. Merci à tout le monde. Il y a une personne qui a perdu sa carte bleue. Matuidi, Matuidi. Rapprochez-vous de nous, s'il vous plaît. Nzembo oh, boyemba te. Voilà, on va la place de la nation awa. Esika wapi na Paris, en plein Paris, boyembo totuka Paris bayeba bien que agression oyo bayeba. Jamais, jamais, jamais talaka tose déplace awa. Biso nyonso bana bakotaka bakoli awa na biso bapapa na bango tose déplace mpona kolakisa ke tozali nsima ya Congo. Congo etikala kaka moko, donc ekozala indivisible. Bato kozalaka biso mpe de partout kosala na kati ya malili mpenza na hiver, bana mboka batelemi, bayoki mpasi kozala kozokoma bandeko na biso bawazalendo, baFARDC. Courage à vous, ozala kaka wana, tokolâcher bino ata mokolo moko te. Okende koyeba ke de près ou de loin. À notre prospérité pour toujours. Donc, moyen ya kosala vraiment eza te po toza encercle encercle na ba police nde bomoni donc bakangi biso esika moko tobimi lisusu te moyen tobima eza te moyen vraiment eloko ya kitoko esalama eza te ndenge bozomona bino moko bazali vraiment bazali eza encercle tokangami esika moko donc eza lokola guerre quoi baboyi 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 to va marcher malgré pays ya liberté hein. Mais baboyi vraiment aide na biso je crois que faut kaka tolela kaka na papa simo kimbangu papa simo kimbangu bakoko na biso basunga basunga mpona mboka babundela mboka toza vraiment entouré nde bomoni oyo ezaka likambo ya tata kimbangu ezaka likambo ya tata kimbangu donc moyen kosala autrement eza te toza perdu perdu basoutien eza nango bon soutien eza nango moke moke tosuki awa bomoni omo toza entouré bapolisier baza partout bakangi nzela mwa oleka eza te mwa oleka eza te mwa oleka eza te. Ok, vas-y, moi je suis devant, je suis devant là, je suis devant. C'est ça. Parce que non, non, si ma pancarte, on a donc. Totanga, tobanda na point. Non, pancarte, on a donc. Tobanda na point. Donc, c'est ça. Totanga malembe, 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 malembe. Congo. Après deuxième. Donc c'est ça contre toute violence, violence faite aux femmes dans les stop. Donc les stop, stop. Donc toujours continuer, toujours continuer. Ouais, ça les atteint. Moyen osala eza te. Pour le Congo. Pour le Congo. Goma, la jeunesse congolaise s'élève pour dire stop, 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 complice. Macron, complice. Macron, complice. Macron, complice. La France, complice. Donc, entouré, entouré, entouré. Ah, genre, on peut se voir parce Moyen eza te bato batambola bakangi partout partout partout. On n'est pas des méchants, on n'est pas des agressifs, on n'est pas des... Non, on n'est pas ça. On est civilisés, on est des gens bien. On est venu pour marcher pour le Congo. On ne veut pas faire la guerre à personne. On est juste la jeunesse qui veut dire stop. C'est tout. C'est ça la jeunesse congolaise. Les autres, ils sont prêts là. Je sais pas quoi. Nous, on n'a pas besoin de ça. Ça n'avait pas besoin de gazer les gens. Message. Ah oui, message pour le Congo, madame. On veut juste dire stop. à tout ce qui se passe dans notre pays. On a nos mamans qui sont violées, nos frères et sœurs qui meurent tous les jours. Donc stop à ça, la jeunesse congolaise s'élève pour dire stop, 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 stop. Voilà, justice pour le Congo. Omar, on est ensemble. Tout ça, ça va s'arrêter. La jeunesse congolaise s'élève aujourd'hui pour dire stop. Stop, hein, tomoni. Stop, stop, stop. Pour Congo. Stop, stop. Massacre. Après, c'est parce que nous aussi, on n'a pas bato baza désespéré moye tata kimbangu kaka donc koloba eza te basala eza te awa eza na sitilité Encerclé, encerclé, Okende tokende okende tokende Non, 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 non. Koza wana mpona bawazalendo mpona fardc le congo appartient au congolais biso bamama toboyi kagame tika mboka na biso. Bamama biso bamama tolobi Kagame tolembi tolembi e oviole bamama mingi e 20 millions de morts 20 millions de morts mama congolaise alembi Kagame s'il te plaît yokela biso mawa e toza na guerre mawa eza te atika nde Donc, tokomi na suka topanzani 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 totambola moke. Peut devenir, peut devenir puissant et la République du Zaïre, le pays le plus riche de par le monde, le premier producteur de toutes les richesses du monde. On est dominé depuis 87, depuis le départ du marché de Banga, cette fois-ci, c'est comptes. Yolanda Kassanda, toi, dis-moi un peu, qu'est-ce que tu peux dire par rapport à cette création aujourd'hui, Yolanda Kassanda? Merci beaucoup, Jerry Mukuna, le journaliste lelo ozali liboso awa tobimi libanda tozali agressé le pays est agressé nde eloko etindi biso na diaspora awa ela tobimi na bana na biso babotami awa na baoyo bakoli awa na biso bapapa na bango tobimi libanda mpona kolakisa na communauté internationale baoccidentaux tolakisa bango na bafrançais ke bozali complice. Nous sommes fatigués de l'agression rwandaise. L'agression Il faut qu'on mette fin à cette agression. Yango nde eloko tosangani awa boye. Bomoni mobilisation eza makasi awa. Et puis lelo eza mbala liboso te mais oyo epe ya suka te. Tolobi mercredi tokende sikoyo na assemblée na bango, assemblée nationale, mpona kokende kobenda bango matoi ke ça suffit, ça suffit, ezala mbala ya suka. Cette fois-ci ça ne passera pas. Donc ndenge eza wana tobandi mercredi, tobandi lelo samedi ti barwandais bakose retire na mboka na biso na Goma, un peu partout oyo na bakiseli partout. Na Est mobimba. Il faut pas se retirer. So ba se retirer te Congolais ozala mobiliser un peu de partout. Lelo tobimi 12 000 Congolais oyo bazali awa na kati ya diaspora na kati ya Paris. Donc esili te. Kaka ce n'est que le début. Mais toyebi mokolo manifestation ekosila te. Donc ba Français bakotia ba moyen na bango tokolemba bango te. Biso mpe bango mpe bakolemba biso te tozalaka na bango. Voilà, merci beaucoup. Merci à vous. Il y a, il y a, il y a le parfait de la mairie, il y a, il y a la salle de noir, il y a des lieux. Il y a des lieux, après ça dépend de il y a des lieux. Lui, généralement, il est ouvert. Lui, il est ouvert. C'est propre, c'est carré, lui, il est ouvert. Aujourd'hui, bah, non, tout. Armée mobimba eza awa, armée mobimba nde bozomona partout nzela oyo eza mais baza vraiment encerclé donc otala nde bozomona. Il y en a fait trois. Là, c'est tellement chaud, ça t'appelle pas, ça t'appelle pas. Eh, les médecins, ils nous font comme ça. Le pire, c'est ça. Justement, le pire, c'est ça. Moi, à mon avis, c'est. Parce que, hey, là, il retourne dans le cerveau. Hein. Là-bas, là, là-bas, il retourne dans le cerveau. Tu penses que t'es militaire, tu penses que c'est des gens normaux qui vont se battre. Tout ça, là. Tout ça, les gens qui sont pas normaux dans leur tête. Ils entendent des trucs comme ça, là, allez. Je sais même pas qui est le. Ah, ça, je vous dis la vérité. Les gens qui font un Ok. Parce que c'est des humains. C'est pas des humains. Ah, d'accord. À quel média? Ah oui, c'est le média. C'est bien. Les images. Donc, encerclé par les policiers de partout. Hein, partout, de partout. Hein. Mais c'est quoi le problème? Pose de la frontière, il y a plus de Na suka. Hey. Asepeli. Ah. Na suka. Non, par contre, on va continuer, les gars. Wallah. Si vous ne suivez pas le bail, nous on est foutus. Non, c'est réel, c'est réel. T'inquiète pas. Non, mais là, on fait, on fait, on fait. C'est important de faire. Bien sûr. C'est important de faire. C'est une émission, hein. On va arrêter. Hein. Non, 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 on va faire. Bah T'inquiète oui, pas, faut ça, ça va ça, se vous inquiétez même pas. Vous inquiétez Congo, même pas. Congo, Luka Kimbangu, Congo Luka Kimbangu, kimia epesamela yo na Congo. Moto mosusu akoki kopesa kimia na Congo azali te soki ye moko Kimbangu te. C'est vrai que c'est regrettable parce que euh, bato bayebi kombo ya Kimbangu te, euh, bazolobela yango te. Euh, euh, mais mawa na Nzambe kaka. Mawa na Nzambe po on est seul contre tous. Hein. Seul contre intéresse tous. capitaliste et colonialiste. Les forces occidentales cherchent à extraire le plus en utilisant les forces nationales différentes comme le Rwanda afin de soustraire leur impérialisme. Ok, là, on va cut. Ndenge tozomona ya solo bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu toyaki na esika oyo te mpona kosala politike to nini me toyaki mpona baréalité oyo ezoleka na kati ya mboka na biso ya Congo. Bana ya France bazali mobilise, batelemaki mpona kobunda etumba mpona kolakisa ete tozali topesa Congo maboko, kimia ekota mpona kimia, mpona kimia. Me tomoni ete ya solo Kimbangu kaka, Kimbangu kaka moto akoki koloba, eza na moto mosusu te soki Kimbangu te, soki Kimbangu te. Son salaire, non. Il faudra vraiment une loi qui va dire, et voilà, ils vont quand même continuer à vivre. Écoutez, vous touchez 30 000, avec 5 000 que vivre. Et c'est là pendant un certain temps. Lorsqu'ils nous disent, ben voilà, diaspora toza na bato ebele, diaspora eza na bato ebele, bacongolais baza de partout, de partout, de partout. Papa Kimbangu asunga kaka, tata Simon Kimbangu Kiangani, molimo mosantu asunga bana na ye ya Congo na bamboka oyo tozali mpe mpasi kaka, moye bobouge eza te. Donc armée mobimba eza awa, eza entouré partout, hein. Eza partout, nayebisa bino. Ha. Paris eza ya koyinda awa na nation. Nayebi te mituka modèle oyo, je sais pas, nayebi te. Nyonso kaka mpona Congo, ndenge balobaka na biso, biso bakimbangiste toza na likambo monene mpona koloba na mboka Congo. Biso kaka moto kobondela, biso kaka moto kosala mpo ete Congo ebika. Partout vraiment tolingami te, et pourtant na nzela ya Congo nde mokili ekobika. Donc toyaki awa te mpona politique, torépéter so toyaki parce que ezali chaîne oyo ekolobelaka makambo ebele. Toyaki tozwa baréalité ya makambo oyo ezokoleka na France mpe partout. Peut-être totambola parce que eza reportage tosali na komona ete ndenge bino bozomona bapolicier partout. Nayebisa bino, moye bato babouge ezalaki te, batikalaki kaka wana mpona komona ete tata mama kimbangiste likambo eza na maboko na yo, mabolongo na se, mabolongo na se mpona kobundela mboka Kongo oyo ekoyamba mokili mobimba. Mokili mobimba ekoyambama na mboka Congo. Alors soki kimia eza na Congo te, moyen mpe mokili eza kimia eza te, moyen mpe tokokisa likambo yango ekokisama ezali te. Ndenge olobaki ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani, il faut mokili mobeya na Congo, esika wapi tokoba kozwela mibeko, esika wapi bakoyeba kotosa moto, mpo moto, nzoto ya moto ezali tempelo ya tata Nzambe, esika wapi moto akocomprendre ke boyibi eza mabe, kosala moninga mabe eza mabe. Biso bakimbangiste, rôle wana epesameli na biso. Mwana tata Simon Kimbangu, esika nyonso ozali, totelema, totelema, tokanisa mpasi ya papa Simon Kimbangu. Totika na biso bafutilité, topesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko mpo ete akoka kopesa kimia na mokili, mpo ete balobi kimia oyo bozali koluka ejali na ngai Kimbangu, maso bojali na yango posa ejali se na nga, bojali konyokwama se pamba. Boluka ngai kimbangu naso ya likolo na nse bizali na nga kimia bokozwa esengo ejali na libota bajali na nzambe na bango elongo Mabota makoya epai na yo, moindo lakisa Nzambe na yo. Ejali na libota, bajali na Nzambe na bango elongo. Ah, mabota makoya epai na yo moindo lakisa nzambe na yo moindo moindo tosepela ntango ekoki bolozi bwa yo elingi kosila tosepela ntango ekoki moindo moindo tosepela ntango ekoki bolozi bwa yo elingi kosila tosepela ntango ekoki otamakoya epai na yo moindo lakisa nzambe na yo mabota makoya epai na yo moindo lakisa moindo. J'ai eu peur. S'il vous plaît. Reste en ligne. Moyindo, moyindo. Donc ndenge nalobi ya solo, kimia eza kaka na papa Simon Kimbangu. Soki congolais ayebi Kimbangu te, eza na biso mpasi mpo eh, mokili eyebi te ke kimia ekobandela na Congo. Kimia ekobandela na Congo nde ekokende mokili mobimba. Oyo nyonso tosali oyo me bakangi, tala bino bomoni partout partout. Donc euh, solution eza kaka na papa Simon Kimbangu. Yo kimbangiste, yo kimbangiste, mwana papa Simon Kimbangu, kolala pongi te. Pasi ezali, pasi ezali, pasi vraiment ezali, pasi ezali na mboka Congo. Biso tokoki kosala eloko moko te, tokoki te. Bana bameki, bameki message epasse, me bakangi bango esika moko, message moyen epasse eza te. Ah. Tata Kimbangu kaka Kimbangu yo nde molimo okitaki na bayindo libota ya talo nkolo yo mpona omoni somo tozomona ya oloba eza te, botala kaka. Kosanjola yo mokonzi ya bule, olingi solo kolembe. Grand release of release, frère. Yoka kolela na biso e Nzambe Kimbangu tofukami liboso na yo tala pinsoli na biso ata na na biso tojali se kokufa lokola banyama na zamba nzambe loba mongongo na yo yoka kolela na biso e nzambe oloba nini est ce que oyebi papa kimbangu papa kimbangu tata simon kimbangu oyebi simon kimbangu nayebi ye ah, yo ozomona na makambo oyo nazala flûtiste ah d'accord nayebi banzembo oyo wana ma ba véritable kimbangu lelo ba politicien ba sikoyo te na toloba ma politique ngai azotuna kimbangu oyebi ye est ce que kimbangu nayebi ye ah. prophète de nation ah. mosakoli ya congo asakola mpe mpo na mokili mobimba biso oyo tozali bareleve ya simo kimbangu ndenge balobi na français les hommes passent mais la révolution continue est ce que makambo ezoleka ndenge bazolobela komba kimbangu te yo omoni yango ndenge nde balobela komba kimbangu te non komba kimbangu ndenge eza na baloba yango baloba yango te mais automatiquement ezoloba parce que ye sa apesela ya ye ye sa aloba ya ye oyo eza kaka continuation kaka ya kimbangu eza kaka bato bazocontinue kaka na même idéologie mais na forme mosusu comprendre parce que temps balumumba oyebi ah balobi likambo ya lumumba te il s'agit yo na nga ozo comprendre félix asala baliance banini mais eza likambo félix eza likambo ya mabele mpo félix aa butu moko oleka na ye tu vois eza conscience ya chaque congolais tu vois la conscience de chaque congolais eza likambo ya boyeboye te conscience na yo interpele yo c'est ça félix azaka moko batie wana mpo azala bongo nde tomoni papa na kato te nde tomoni bo makambo ezoleka tomoni bambila partout mpo na nini bapolisi tout à fait normal bango bazali bato moko boye ntango bacivile baosala bamarche bapolisi baza wana Mais tomoni bakangi bato baboyi baboyi bato bakota meme na place. Il y a pas de souci, il y a pas de souci, marche eleki, marche eleki nango eza droit, eza nango problème te. Bango nde eza na esengo na bango ke eleki moto azoki te bani message est passé. Message est passé mpo na sécurité parce que police azalaka bongo. Police kutu ndenge eza na kozala criminel mais bazwi yo su baprotege yo ozomona police azwaka ba double rôle mais awa ndenge eza boye bango mpe basepeli parce que bayebi marche esalami makambo esalami baza mpe na esengo banini comprendre donc message esalami na nkombo na yesu c'est ça le problème nzambe asunga voilà ok ok na monte osilisi tokata non je dis la, la marche il n'y a pas eu de violence on n'a rien saccagé on n'a rien attaqué c'est une, une marche paisible nous tout ce que nous demandons c'est de dégager les occupants de notre pays qui sont là pour nos richesses. Ils doivent quitter le pays de gré ou de force. Ça, c'est un avertissement. Ce n'est pas fini, on va continuer la lutte. Aujourd'hui, on a fait la marche calme, paisible, politique. Les autorités françaises, vous devez nous saisir. Retirez-vous de notre pays. Laissez notre pays aux Congolais. Nos richesses aux Congolais. Notre terre aux Congolais. Dégagez. Vous êtes venus piller nos richesses et pendant ce temps-là, vous avez semé la guerre, la violence, les tueries, les viols. Ça doit terminer. Sinon, nous aussi, n'importe où, en Afrique, même en Europe. Aujourd'hui, on a manifesté paisiblement. Vous devez nous entendre, vous devez nous écouter, vous devez nous suivre. Et ce n'est pas fini, on va continuer cette lutte. Que... 30 ans, 30 ans, moi je suis à l'aube de ma trentaine. Sinon, depuis ma naissance, on est en train de subir ça et jusqu'au jour d'aujourd'hui. Ce qui n'est pas possible, c'est un ras-le-bol. Est-ce que vous pouvez imaginer que le Rwanda reçoit le soutien de l'Europe et prend de marché pour vendre des minéraux pendant qu'ils n'ont même pas un gramme de tout ce qu'ils vendent là-bas? Et ce qui n'est pas normal du tout. Et en même temps, cette occupation dans un autre pays, c'est en train de violer notre souveraineté en tant qu'un pays, un État complet. Et nous, on a notre ras-le-bol. On, on- on a perdu nos frères, on a perdu nos sœurs, on a perdu nos mamans, et nos mamans ont été violées, et nos enfants ont été tués. Et là, on en a marre. On en a vraiment marre. Et cette histoire, ça continue. Et nous voulons que ça s'arrête. Et nous, les Congolais, on est sortis aujourd'hui sur Paris pour pouvoir montrer qu'on a- qu'on en a marre. Et là, c'est la première marche, on est pacifique. Et si ça ne s'arrête pas, ça sera plus pacifique. Et Kinshasa nous a montré comment ça a brûlé les institutions euh, diplomatiques qui, qui- qui sont sur place à Kinshasa. Et si ça continue, ces mouvements vont monter ici. Nous les jeunes, on est, on est, on est mobilisés. Nous les jeunes, on a un ras-le-bol. Et si ça continue, ça va virer à une violence pour se faire entendre. Mais là, pour l'instant, et pour aujourd'hui, on est calme, on est sorti euh, pour manifester euh, pacifiquement, pour pouvoir nous faire entendre, pour qu'une personne assez euh, responsable en Europe pour pouvoir prendre la parole et, et- et dénoncer et c'est c'est désolidariser avec cet individu qui est Kagame. Et donc c'est ce que nous, nous voulons, vivre en paix dans notre beau pays, le Congo, qui est si riche. On veut bénéficier de notre richesse et s'épanouir un peu comme Dubaï se sont épanouis euh, et les Arabes ainsi de suite par leur pétrole. Est-ce que vous connaissez Simon Kimbangu Vous avez entendu parler des papas Si, Simon si, on a Kimbangu entendu parler des papas Simon Kimbangu, qui est un grand homme de Dieu de notre pays et qui a, mis, euh, qui a posé des bases religieuses pour euh, notre pays. Et c'est une personne assez, euh, assez euh, monumentale, c'est comme des pionniers spirituels de notre pays. Et on a entendu parler de lui, et nous les respectons, nous l'aimons. Et c'est pour notre pays, euh, vive les Congo et que la RDC soit bénie. Merci. Merci. au revoir. Bon, tosuki na biso awa tokati parce que tokomi na suka tokomi na suka tokati na biso biso toyaki mpo topesa message na biso sur papa Simon Kimbangu congolais nyonso eyeba ye ke na makambo oyo nyonso tata Simon Kimbangu nde kaka moto akoki kopesa biso kimia na mokili pamba te biso ba congolais tozo ko comprendre te ete mboka wana eza mboka moko ekopesa kimia na mokili mobimba tant que eza na paix te Congo mpe ekozwa kimia te donc yango wana toza wana mpo na Congo toza wana mpo na kopanza sango ya papa Simon Kimbangu kotuna ba jeune est-ce que bayi papa Simon Kimbangu est-ce que bayi ke papa Simon Kimbangu akopesa kimia na mboka na biso yango wana nde toyaki kosala merci bandeko balandi botikala malamu nde bomoni awa sikoyo fo tokende bapolisier bakei na bango ezalaki euh, nini na bango bapesaki bango ke tokoki kokende partout te babangi ntango mosusu bajeune basali mobulu na mboka ya france mais bajeune na biso vraiment bazali bazali vraiment na, eh, bien éduqué baza vraiment bien éduqué bayaki kaka kofaire passer message na bango maintenant euh, bazozonga na bango bake na bango tomoni bango ba sont gentils ils sont là donc euh, basali mosala na bango po babangaki na bango ke bacongolais peut-être bako vide situation ezoleka na congo basala désordre na kati ya mboka oyo mais nyonso eleki na kimia nde tozomona bango bake na bango tomoni na bango bake na bango bake na bango bake na bango La prochaine fois, on va vous faire travailler. C'est pas, ouais. pas On a fait un goûter tranquillement. On va arrêter, on va arrêter. La marche tranquille, pacifiste et tout ça. On va se gazer, on va un peu sortir les. aujourd'hui. Et puis, donc il fait froid, euh, c'est relou, on dépense tout notre argent ici on laisse tout ici, on, est, on se lève le matin, on commence à avoir des AVC, on a des AVC, on a tout ça. Non mais attends, français toza na bio na biso posa na bino eza nini posa ya marche na bino eza nini ya bamama ezali ke bana na biso oyo toboti awa bakoko na biso oyo babotami awa bazala na esika ya kovanda esika na bango ezali bandako oyo bakosomba awa te esika na bango ezali mabele na biso ya kongo oyo bakokolo e bakokolo mpe nzambe ya kungu ye moko likolo asalela biso oyo atia comment on dit ça barichesse nyonso tu bolimbisanga bandeko barichesse nyonso atia na kati na biso toa na besoin okende luka mai epai te toa na besoin kozwa électricité epai ya mutu te toa na besoin ya kolia epai ya mutu te toa na besoin ya kozala na bilamba epai ya mutu te congolais ndenge oza boye ko tu te autosuffis. Ndenge tolobaka na Mais français. tomoni ke bacongolais baza plus pauvre ke ba Sikoyo tozali plus pauvre mpo na nini? Parce que kozanga koyeba eloko oza nango ya motuya na se mabele na yango nde esali biso bongo. Tozotala kaka eloko baninga baza nango. Oyo baninga wana bayeba ete ke na se mabele na biso eloko ya motuya bazalaki, bazokosa biso tobima bamboka na biso mpo bango baremplace, bazwa eloko eza na se mabele na biso. Yango ke économie ya oyo ya liboso azali le plus riche, économie na ye, richesse na ye ewuti na oyo ewuti na mabele na biso. Sikoyo basani, bacongolais basani. Bacongolais batelema, bacongolais babunda, bacongolais bandima liwa. Tangi totangisi yango, eza bapaya nde batangiseli biso yango. Kati na oyo biso nga mpe fo natangisa oyo ya ye biso na bacongolais yango te. Yango ozomona ke bitumba ezocontinue, ezocontinue, ezocontinue. Mokolo tokondima ke na ya boza bacongolais lokola biso oyo bozali na kati ya bamateya ya Bible, mpe baimam na kati ya Coran, bokanga bandeko na kati ya basale te. Soki bolingi bokasi eloko oyo toza nango na motu eza motuya, ce qu'on appelle l'intelligence, le cerveau, c'est ça que nous toyebaka yango ke un jour ou l'autre le Congo, c'est ça que nous toyebaka yango ke un jour ou l'autre le Congo. Basi mutu baba eza nde qui devons montrer à nos enfants, les Amazones, nous devons montrer à nos enfants comment aimer leur pays, comment aimer la République démocratique du Congo, comment aimer chaque ethnie de notre pays. C'est à nous de leur montrer. Il n'y a personne d'autre qui peut leur parler de ce que nous sommes. Et c'est maintenant que ce combat est à faire. Ne vous laissez pas submerger par le travail parce que tu dois aller travailler ou quoi que ce soit. Prends des CP, prends des RTT, arrête-toi Même de des arrêts travailler. maladie. Même des arrêts maladie, arrête-toi. Mais viens marcher pour le pays. Viens saigner pour le pays. Viens saigner pour tes enfants. Parce qu'aujourd'hui, on leur a trop éduqués à se laisser, à laisser aller. Mais c'est maintenant qu'il faut se battre. Donc j'appelle à toutes les mamans, celles qui ont souffert pendant le Covid, d'autres sont mortes pendant le Covid parce qu'il fallait les soigner dans les hôpitaux. Mais maintenant, on vous dit que il faut plus que le mort d'un Congolais a de la valeur. Nous ne faisons pas la course à qui a plus de valeur que l'Ukrainien Non. ou bien l'Israélien. Il n'y a Non, pas de comparaison. il n'y a pas de comparaison. Maintenant, c'est à nous de nous prendre en main, en charge. On dit stop, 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 stop à la balkanisation, stop aux visites Rwanda. Donc nous avons notre équipe ici qu'on aime bien, le PSG, le Paris Saint-Germain, qui s'affiche à chaque match avec un drapeau Visite Rwanda. Donc nous disons que vous êtes complices, chaque joueur congolais. Je vous assure, si vous portez ce drapeau, si vous portez ce maillot, on viendra vous attraper. Parce que ce n'est pas normal. Visite Rwanda, mais vraiment. Donc vous êtes des complices. Vous êtes complices. Donc ça veut dire que vous avez des millions. Donc laissez ce maillot, laissez ça. Air France, Air France, on boycotte. Air France, on va boycotter. On va rester simplement entre nous les Africains. Ethiopian, prépare-toi à recevoir de l'argent. Parce que maintenant, Qatar, donc, préparez-vous à recevoir de l'argent. Je ne veux même pas Qatar Airlines, je reste sur Ethiopian. Ethiopian, même si tu mets 14 heures de vol pour arriver en RDC, il n'y a pas de problème. Parce qu'à ce moment-là où il y a eu des émeutes, Air France a osé dire que nous n'atterrisserons pas au RDC parce que vous avez brûlé notre ambassade. Alors quand il s'agit des autres, on ne dit rien, on ferme nos bouches, mais quand il s'agit de la RDC, vous commencez à dire qu'on n'atterrira pas là-bas parce que vous avez brûlé notre ambassade, mais on vous dit on ne montera plus dans vos avions. On ne montera plus dans vos avions, on s'en fiche. On prendra d'autres, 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 on prendra d'autres avions. Ok? Maintenant, c'est une guerre économique. On va arrêter, on va prendre une guerre économique. Apple, on t'a déjà conduit en procès. Apple, on t'a déjà conduit en procès. Donc faites attention, on va continuer. On va continuer. On va continuer. On va continuer. Merci. Ta mère, en tout cas, merci. Ah. Soyons vraiment très tolemba te. Tolemba te. Le combat, c'est maintenant, c'est pas demain, c'est maintenant. C'est dans la rue qu'il faut qu'on crie. C'est plus dans les réseaux sociaux, c'est plus dans les médias, on s'en fout. Là, on est en train de nous écouter. La prochaine fois, soyez actifs et motivés pour qu'on on gagne cette C'est guerre. quand la prochaine fois? C'est le 12. On m'a dit le 12, personne part au travail et nous tous on vient marcher ici. Merci. Merci à vous.